Merci dit. Papa. Ah, tu es à l'hôpital? Pas à l'hôpital, patron. Oh, ça me rend au courant. Patron. Merci dit. Patron. What miracle? Madame a qu'un voyage, patron. Qu'un voyage? Et maman n'est pas là? Maman a qui abîmé, à qui on comment maman s'est dit. Tu sais il y a combien de temps? Tu sais 3 semaines. 3 semaines. Ça va, patron. Madame a soigné. Et pendant ces 3 semaines, miracle n'est pas venu? Pendant que je patron, quand tu as fait le maman se fait un amour. Au moins, on a fait un zombie. Ça va comme un con. Après, on a dit qu'on va exactement avant la caca. Merci. Nous allons faire un zombie. 3 semaines. Miracle n'est jamais venu. Ma Sylvie, toujours introuvable. Attends, oui, tu me mais s'occupe pas kana kosukola ngai. Kama unasa patron, talaka. Mama ko mukolo, papa ka ko mukolo. Alors, ça nous a sokola yo na vandi pe a pour mutautika na zote. Merci, merci. Patron ko sala mati kanda. Mama koko mananga kaya. Kaka ndongo baki okende kwa sapo ke. Longonya mama. Longonya mama nasema wabebe. Akati vile unange kosi magazinage na oh yeko pia ngo tiki yeke nini kuna. Papa. Koko tili mitombuli banda boyelo kwa teo. Ngemo pa to. Koma yangoyo mama ne hospitalo yangoyo ayei. Kabongo mwana nako uta hospitalo bongo oyamba na barabara boyelo kwa bono. Ngaite sango ngo eza ya pasi ki akuti kofi malamo te. Kofi akokoka lisuku te, kofi akokoka kobaluka te. Mbongo esili bango ya komema ye na hospitalo. Ndeli kamba ngonga ngakina ebiso mukulana ngai na ebi obi bato oyo bato bande ko na biso mosu bazena poto bazu makanisa malamu. So pona bato sokine te lokwa kofi akobela wana. Yo lokwa zena ona na ngonga te. Basali azase moko boye bakobenga ngo opsate. Opsate. Santé. Santé. Ngoze na France kuna na France na Paris. Obele pembeni ya Satorus. Bongo soki bozena ba moto na poto soki kofi azena ndeko na poto. Ati mbongo wana na azase wana opsate. Bongo tango bakoyawa na kisasa yi bakotinda bino be ambulance. Ambulance ena ndako awa bazeko sala basangani na hospitali ya Mutombo Likembe. Bongo soki nani awa tango bakokende wana awa na kisasa bazena service mibale. Mosusu zali check up wana de sukuru kwa azebongo soka zaki malade te nde bakumbie pe na hospitali ya Mutombo Likembe basaliye contrôle tango mso azena malade na njoto aebite. Bongo bokopute loko te awa na kisasa. Ya ofele. Oya mibale lokwa kofi aze déjà malade bongo. Nde batindi lobe ambulance. Ozo ape na posa ya kokende kuna te. Kuna bagarde malade bazaka te. Bokeso bembo na poto awa na opsate. Na 12e mairie boke na 12e mairie wana na Zerberase numéro 672. Papa mama makambo azo bisanga kuzina ya kufishi zengo ala ebisaki ngango. Azena poto. Azena France. Ko sa poto bena opsate kaka. Eza na ona tina te po kofi modèle akomi bembe akotana. Esa te kofi azangi mbongo papa bela mbongo kofi azana ona ba compte kuna misale bele. Tombo mbongo mama oyi bisa papa eta kofi azana ngote mbongo ezali. Kambo ya yawa papa.
Kofi azali wana sa komi ebemba siri akotala mbongo pamba ekobima na yango pamba. Na moto kwa yekaka tokende kotika ina moto mbodi kembe soka kokufa kuna kufa na. Kuna bakba. Eloko ezawa tuza ba précaution po kofuna moeza. Nasenga na benga leki ne Hermen Kaba. Na ebisa ke ye moko akita. Aya kotala situation de kone azana. Obenga nani? Obenga Hermen Kaba akofungwa misu mbu na biloko ya kofi. Mtazane loko na yena ndakwa. Bwana bandokite. Bwana bandokite. Ngana yando ke. Elimena ina poto ngai kamuna bisi binwana. Elimena apesa obembongo kuna na opesa te. Yazena azangi mbongo te papa. Ese kofi azangi mbongo ta kopesa ye moko. Sika nga ngina tuna bino tuna moko. Tuna tata. Tuba biloko zena posa liwana kofi. Tubo zena posa yabika. Papa nani ndoki yao. Moto lingi akufa na yeye moko. Konga zoro makambo arubiko bilo weko babe makambo na liwa poni. Bon. Kana yeye ngako mama makambo. Sisi lokwa yo kota na makambo. Ngana kena ngana ota mambo bakter na mama mama biloko na sala makambo wana donc mama na ba pere mobali aiko bela yo ba pere yango so kaseli ba pere ta ko kombo wapi turubate biloko ibandoki oibate komeka kobenga emere kabate mama yali kambola communauté de bien yebisere mene ata epe azena poto kuna Ope finance pe ezabia kolekana bazasi mosusu wa mindele. Atindi obengo kuna ata yawa na kisasa te. Dokutani mama. Okende ka boroji o. Kala. Komi ngonga ya mwana asala ba fere na ye. Akotisa sala ba konti banki ese yana kisasa fungoli ba carte. Konti na baba kebere. Toko bomba mbongo papa. Kokolo kofia kokufa toko yeba ngonga te toko yeba lele. Bakobotola milaka biloko nyonso turubate yango do turubate kwa kofi akote hôpital kofi akobika te kofi azali yo kobongela po abika to po abika te papa nga alinga yakufa moto alingi akufa na ye nga na ngani yao nga nakotala kaka bienge milaka yabima na héritage yenda kojoko oinde ntoki yozo na kimisa na niwana te batele musi na bino benga hii madam sala mbango benga hii mama ya asante baba banda kende hii voyage ale betala pato sali gash ana kuzipula yo tunga biloko na kokaka te yo moko sala mo efolo tya likolo wana docteur abaki yo moko soko bio mitiko kaka malembe kofi nzambe merci ozosepela nango malembe papa bato baza na pasi ezoba merci malembe papa na ngai papa likolo ngo badoktere eza kaka kine ye moko kine eza nano yo moko kofi kine moto akosala wana yo moko nani ozala kine force simba yako simba patro bokotana ndako kulala na sena hôpital za patient nzambe kofi ozomitika trop te papa mpitana maladi kolinga yango te yo ndoko mpo yanano maladi malembe kasi te ami ezosala yango nango nako ndenge nini okota ye na loyi bongo ya kusola koleka mbongo nga na yoki nazokoka te kulala na lopitali pasi loyi azawa maya moto tala yo sabi utala nga maya moto kuna nasukula naza na ngai lukati yaka te yaka papa tika kaka ngala sala ka pado ata pato na ngani panza ina kuna aza na pasi kofi tuzaulala te alekiseka kana samble makotela samba kotisa yaka te yo moto azosala mpe ndenge baosala mabe yo moto oza maladi okoyede bato mpe nga na kopanguza eti wapi sisi kaka ngazala misala na ngai kotia ye kaka na samble yango bonga na kota na samble ndenge azosala effort moko te ye moko aza kosa maladi wana amitiki oyo makaka muni mama bobetaka neye omonoko papa okobika na maladi osaka nango te soki ozokontinue papa tika naza mwana mobali ezala pasi madame ya madame asembisa gauche akende natindi madame okoteka bato na opepe
Hôpital na mvili oneka pazi. Oh, te. Oh, ok wa. Ora que braza. So que braza te non que poto. So que poto te como ngai. Bon, ya yo ni nakati. Ake ba fer na ye. Eza ya yo ni. Ba to sa ba. Alunga wana kile kusala msala. Mais Lunga wana, lunga. Yaka. Banda mkoloni. Isai kofe de zubanda kala biso. Kasi ura ba ina mama ni bon patron. Zura ba zakina mama ni na hospital ba iko tena. Merci Oh, ABC c'est le patron. Alunga wana kende kuna. Kene na Ndio kama bakisi na yeye wana wewe zana sako wana. ngaba kuna zoyo kupesa mwana ngaba kisi. Sipakisi mokute docteur ala kisaki ngai na uzula kisadi sadi mtu bana kusala musala wana. Kaya ngai sadi yo kene na kuna lowi. Sasa ngai tata na yo uyukulanga mawate uyukulanga mawate mama na yo atiki biso nasaka kana mwana moko kaka yo mobali no banda kenda aluba eloko te atinda eloko te commerçant apesa saki ya masangu akenda azungaka te oyo pe saki ya makala na teki awa akenda azungaka te sanza bunisi Sanza mutoba tata. sanza mutuma okumi penepene kubuta nga tata na yo na ndaku franga zake mubadi atiedimi akenda mama na ye akufi famille ya mubadi kulanda yo kaka imrukutu ya tata mwasi na ye oyo wana ya ndoki wana ngai na kusuka wana tangu naza kupekisa pelete tika o papa nake kubina o papa nake bilanga yo wana nazi na peti mbongo teka lokola baninga bakenda zando teka ta mwa loko ozwa mbongo imonani te sika pe nzambe apesi biso mwana oyo aye ebubu oyo miso emona te epa yake pe na maladi mwa totuna eyate leta pe ngambo ngai pe nkisi nkoko atikala ngai nkisi oyo pelete ata kutu basi yo na kiransi kisi wana soki kaka na tie pafu motu fwa bika nkelu wana soki na tie ata maladi ndenge nini mwana oyo banda yawa toyebi pa yauti te oyo pe leta okuta mutu awa bakanisa na yibi mutu na bomi mutu pelete olukanga makambo ayi olukanga makambo mama olina na kosuka wapi na likambo oyo ngai Pire, sasa simba ndeko kukwea sala zela bazwayo zela bakwayo Tata bikamwa. Tata bikamwa zomona tata. Emoni. Emoni. Emoni papa. Ya mona tibaki nzete na ngai makasi. Nzete wana isakana. Tala. Nzete oyo isakana katenga kiruka. Merci. Nzambe, ya kupanda mama yaka. Kulela tena. Yaka. Nzambe nzambe zwalukumu. Wana. Omoni asoma. Tata zomona tata. Misi fungwa mi tata. Kero mtebongisi yo koma. Masirika. Mwana nzambe. Tata sengo tata. Masirika, tata tolamba soso. Tala pe pa ya na ndako ya sima ya sefu sasa. Na mezani ya tsamba fona mela masanga. Na pesa bakoko na dikasu isika na kunda kawana na pole. Mama omoni. Nzambe zwalukumu. Na babeka ya monke. Kelo wana nzanze te kaka utie na zulu tie na motu ata ndenge nini. Tata. Masirika, tsamba. Masango so to melango na kisi tolongi. Oh ya lokumu ya bokoko. Ngai. Oya mwana na ngai ya moni. Sama sanga ya lokumu, masanga bokoko. Samba. Mena tolongi etumba. Misu ya mwana imoni. Petit na bokanga loza ngai. Oyebi ke na quartier yo, oyebi ke na solana motiti. Donc depuis na mona yo ler moko approcha nga neti ler moza badut banini. Mais na moni petit odi nga pena nga mona no tala pena o talo pena de loin. Na bike vieux pena bona mona o ba coup d'herbal moko boye.
Nous avons et on les comme ça bonjour vieux. Bonjour. Mais ce qu'on a approché yo. Na moi pendant que non vieux pendant ma solo carré. Oui que petit quartier na bino tellement oui so nzombo le soir talaka. Mais vieux pendant na biso nga pendant na zala wana yeba que non na ba jeune tout ya quartier. Ya venu ya quartier. Moroti. Mais non, mon arrêté. Moroti vieux. Il paraît que vous Kangalonzo, BKL. Aussi va comme on dit. Ah petit, stratégiste. BKL, Bukalelo, Lamba Lelo, Liago Lelo. Tu vas continuer nos mais au dit que moi pena on va kokota pena mama tu pena tout. Mais vieux on fan ni na parler non, on fan ni na parler na yewana, on foutela là. Il faut ça la pena de kenge na yewana. La solo. Yewana tu penses comment na quartier. Oh, ba bengi Kobe Tox. Kobe Tox a bomania ça. Ah, donc vieux wana côté ba petit chéri, surtout bana mike à ça la jeter. Et puis vieux wana Nicolo to bengi sou papa mineur. Eh ba komba pesa e. Pona ba idéologie na mamé on ça ça. Mais vieux na habité relation nini moi si na yo na vieux mineur bana. Pour Nicolo na mona bango trop. Et mo na obeta ba kota ba wenze, petit bango. Sola ka ndenge nini ona na yeba juste bola ba relation musuba bandeko banini ma yepena vie wana pena za la gite gite ba petit chéri donc na yebité relation nini bozana ye donc eza ya nini bola bandeko kota wana cadre no za locataire oh ye wana pena ba tutu ba bana wana oui quand na lobi mbongo wana kopesa mo mutu tenga mo na yo zo lobi. C'était qui? C'était une amie. Donne-moi ce téléphone. Ah bon? Papa mineur. Papa Lupango, à 7 heures ici. C'est pourquoi tu as quitté le lit. Oh, ye wana pena ba tutu ba bana wana simbakate on ni adapté na nama. Ba momi ba boya kiti. Petit chéri pena. Ba boya kiti. Habité, mais on a mené nos banquettes. Autant la talent, nos boulets, ceux qui vraiment, ils ont une relation bien quoi, on a habité. Vous comprenez? Dans le petit. On a habité bien. On a appelé, on a rendez-vous au boulot. J'ai nommé au taille Miki. Des Aristide. On a bien, on a tout ça. Ok. Grâce à la tellement, tout on est voir là, nous voyez. Avec un bien dans la quartier. Il y a un petit côté, on a fait là aussi massivement. En tout cas, petit merci. En tout cas, la mouille va appeler. On a les léons graves, on a la mouille natika. Mais viens là, viens là. Ok, petit là, vous avez Alonso. Lia Gopel. Lia. Merci. Ok. Petit saboro là. Ah, mais non, ça boque. Système quand il est ah, petit Nangalia. Pour les gars, on a parlé. On les dit. On va tembler ton ami dans le système. Maman Zita. Oui, maman Zita. Non, pas de Maman Zita boni. Madame papa. Na mundo zole ka uti soki wapi ah na uti na wenze kusumba sake fufuku na nani mutaposa zako yana. Yana kokene mbangu yo moko yebita tena yo makelele. Ngape na vadi na ngawa to wote ba solo la biso mbodi. Yo wona somela na nga. Yo na ile tramoni yo boye to kabola tamwa bierte Maman Zita. Papa masanga penza ngai penza papa ça gentil vraiment na sepeli bino lokola buvana na lupango na selaki na ba bino boye kufana na kata lupango ikuma penza esengo penza mwaete vraiment
yango nasepeli tombela mwa tambire moko mama Nzita bokenda ndako te mpenza ngai mikolo toza na chaîne prière naza omela te omela ta secret te papa limbisa ngai oyebi mama Nzita nde namonaka yo nakanisaka ndeko na ngai mwasi moko nalingaki na bala akoma lokola ndeko na nga boza ndenge moko sans blague mama Nzita ndenge namonaka na lupango totambola nasepelaka nao makasi ndenge nzambe akobisa bato mibale misato nzambe mpenza na genre wana te mama Nzita nga nalingaka yo fo olinga nga nazali mama lupango na bino mpe nazaka gentil na te nalobi mama Nzita nalingi yo nalingi je t'aime mama Nzita olingi ngai oui mama Nzita pardon odingi ngai papa dikamu nini ko odingi ngai naza mutu lokola yo odingi ngai na nini nalingi yo ndenge mwasi alingaka mobali mama Nzita papa tika nano boye ko vanda mama Nzita vanda nano masanga ngo omeleli ngai to ndenge nini papa mama Nzita vanda nano na ajo ya ngai papa tala nano ndenge nazali omeli kipembe mama Nzita vanda nano na ngai tala na age na so bebso je t'aime mama Nzita zala na esengo nalingi yo mama Nzita je t'aime oyebi mikolo oyo malaria eza kobebisa bato mingi oza kokonte ndenge nini valeur ya makambo olobi na ngai awa kaka kusukila awa te nakenda nepa tete na bana nayibisa ye obuzoba wana dingo pakulanga ndenge wana te mama Nzita lisusu nayibisi mwasi na yo oyo azali kotinda yo ozwila ye basi okobimela lupango mama Nzita nalobi ndenge wana te mama Nzita mama Nzita Vous comprenez nga te mama Nzita. Napamba yo nini ngona te mama Nzita. Comprendre vous comprenez nga te mama Nzita. Soba na yo. Na ngo loba eloko wana te ni. Na sécurité. Omeminga siko komisa nga te. Mama Nzita. Mama Nzita, calmez-vous mama Nzita. Eza ndeko wana te. Nzambi na ngaye. Papa minene nini? Ah bon? Yo moni. Karine, qu'est-ce que je vois là? Oh. Je n'ai rien vu. Hein? Je n'ai rien. Karine, aujourd'hui là, tu es bilamba, papa le pont, aujourd'hui, tu es bilamba. Donc, à où tu es là? Maintenant, je confirme, bah, coup de téléphone, aux autres, mais oui, mais comment? C'est quoi ça? Oh, comme il est là, moi, c'est locataire. Zambi nazali zoba fadila ndima nangata mubadi oyo alukinga makangu siko uliye ya kufundawa Nzita lobi papa yo luku mwazo nanga makangu écoute papa papa sois sérieux sois sérieux ndakuna kote sois sérieux papa attention papa écoute nakuyibisa yo attends je vais te prouver les faits Ozobima manelo
va, Sadi? La muy bien. Et toi, ça va? Ça va, papa. Amoni nzambe masali, hein? Sali vraiment. Pas comme la kimia, vraiment. Tout comme ça là nzambe. Maintenant sam. Sadi, Papa. apporte-moi de l'eau. Sadi, nalobaki na yo kobengaka ngai lisusu patron te. Hein? Appelle-moi Papa Kofi. Patron, kasi usa patron bingo su papa Kofi. Non. Vanda. La femme. Oui, mets-toi. Allez. Sadi, je voulais tout simplement nangaki na remercier yo. Na ndenge na souffrir Sadi, omoni pasi na ngai, omoni tu as tout fait pour moi. Na boile na ngai nyonso, na nzoto petit na molimo. Omoni salite na ngai yo muto sungi ngai. Alors Sadi, merci. Mais depuis toujours, ne t'éloigne pas. Est-ce que vous allez dans déco quelqu'un? S'il y a un problème, oui, ça dit Oyo Salingai, ezali Oyo moi si ya libala asalaka epai mobali na ye. Yango sadi nalingaki soki ozalaki na membre moko ya famille aya tosolola na ye posa na ngai ezali omarke motema na ngai omarke ngai posa na ngai ezali ete yo ovanda libela na ndako parce que Oyo azalaki ayo moko moni ndenge atiki ngai na tango ya pasi ye akendeki atiki ngai. Mais yo la kisi que vous allez vraiment moi si ndako. Vous avez maman ya bana. Yango ça dit nelingaki mais le corps aux de côté, ce n'est rien mais je te le dis. Désormais vous avez sous moi mon salaté. Bon patron on kende wapi de na za na lala ka Non, ça dit tu ne m'as pas compris. Nana loba bana lelo ne te considère plus comme la bonne mais yo comme une de maman ya ndako. Yo comme maman mokolo ndako. Patron. Oui. Non, je te dis, ne m'appelle pas patron, appelle-moi Papa Kofi. Patron nangai. Maman ne ndako mbona panda. Bon maman soye kutanga. Oh, maman nani. Soki azalaki maman akinde kite. Mais atika kingaïta. Mais puisqu'elle m'a abandonné, elle a montré suffisamment qu'elle n'est pas responsable. Yango, maman Sadi, Oyo Sadi, Ite Marangai, Epousse Ngai, c'est pas elle de choisir pour moi. Mais Ngai moko na poni ya Ngai mwasi. En question tu n'as fait nana nana bandiko. Bandiko na kufa kuna nana nazaka na leki moko moke. Place qui na ka bongo na ebi place qui. Yé moke. Mais ce n'est rien même si moke azalité.
mais ekosalela komoko yango vraiment c'est-à-dire natenaki nayebisa yo lelo vraiment ce que tu as fait c'est pour moi une façon de te remercier hein? Allez. Mbule. Una wezu ya. Ilanga ngoe mkia tukotite. Aza mobali yo. Ataka mwana mwasi. Aza mobali. Etala kaka elala tele na ye. Ro. Ya bana basi bamba. Bongolo bi yo kanisi eza ndenga gela tele ya moto. Mwana mwasi. Oh. Papa. Yo tala ngane hivi saka yo. Biso moto tozolanda politique. Masura politique il faut oui bangwele. Kokoba. Okaka. Okamusanga. Ngana kamusa yo. Lokutogoloba ndenga moto isengeli nakamwa yo. Oh. Oui? Yo ndengelo bakana nuwana uzabulu bana bapana bankokoso. Ozuna chako chewana. Agoloba pena nkokoso. Yango chako yangaza bakababa. Oh mona. Kokoba. Ngako. Esoto elatali. Neti yo nakimkolo no ozo yebate. Esa la kapasi. Nini yango ana? Aza mwana mwasi. Ne lobele. Na ekoko ekotipe mukai. Tana sente ya mwana. Yo tana bina sala test ya maili na kule marke ko za maili bu. Todo tambula ngana na njela. Bon. Tomoni 2000 francs de boso. Bon. Ngana moni yango. Bon. Yo ke olokoti. Toka bala boni boni. Bon. To sala ka pat e pat pe no nga e ko epala nga wisa. Nga kama yo. Oyo fana batute. Na fana yo na fana batute. Sango za zoba. Nga. Mama na ngai. Na bese boniko okuzodesa. Tamuzunga na. Eza chata famille biso. Okozodesa. No za ku. Okozodesa donc okozodesa. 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 No longa nga. Ah oui, okozodesa. Oh, mama nga moni. Kaka boyo ke koloko. Ngini kusongo. E boso inga teto. Ah, lungowana. Labda nani ngakabasa kina mbongo te. Okozwandengo wana. Lo soki bongo papa na kobosa na ko za mwana musala ya okotana mabe eko ba kata nako kata ko mongo nangana ko okozodesa uneponga muna mwana mwana oui, comment on était pour ça cabasier? On conçoit 200. Jamais. On conçoit 200. La bête, ça n'est pas ça. Après, tu sais pas. Oui, yo kabupe sanga. Tele soboy. Ngambongo nangai. Yo que nous avons. Mama, hata yo mogo. Ngana vanda ki. Halo mlanga. Na lubi, na yoka. Ope sanga imbongo, ope sanga mbongo. On conçoit 200. Jamais. Bupesa ngai mbongo wangu. Sasa kulunga msala. Bupesa ngai bo. Bupesa ngai na mbongo wangu. Isa wapi? Yana ngia muku na imnik na kudepartase. Oh, saka nai. Okuzades. Asa kana asa mosina. Bupesa ngai mbongo, pesa ngai. Pesa ngai mbongo ngolowi. Pesa ngai mbongo na. Pesa ngai mbongo. Lan tolo kotite. Eza projet. Eza projet. Asa soki to tamboli to moni neti mbongo wana. Ngana moni yango. Ta yo mo. Yazwi ya ke koso. 200. Mbala ngai. Unda ko yo munene za ya bisote. Mukuru ndako uyu mukonzi lo ya solo zoko swara na boy ya solo ikono ya mbongo imagination mbongo ya makanisi ata imagination ko le clair des esprit ndingo mbongo wangu ko manani makanisi ya mutu makanisi na 2000 francs il faut que faut que makanisi ya mutu yoka kofia pesa kayo combien lo yo zoko so ba $1000 bazo pesa yo solo le solo zoko kitanuka kana 2000 francs 500 vous mais moi ça on était pam pam vous aura micronos pour me la moi fibière
Oh, tu sais la côté? Oh, t'es bon, t'es. Qui comme le couan, oui. Yo, pourquoi? Nous voilà, monsieur Nangay. Desa ni bisho. Bisa. Oko zangoti. Wana nga mutu nangana se. Hey. Longwa. Mwani mutu. Siko soka nena mutu. Yeba makanisi. Kaka. Yango na cha kwangu kubandaka bakaka di kukumati. Yango cha kwangu tira wazo bati. Wazo mona nali kukuma. Bana misala ba respecter nte. Yuza papa ya patron. Tell for respecter ngai. Kuma kuna akumsa wisa. Ifaka ada. No is mbongo ya makanisi. Mbongo guzobeta di soro sori par exemple salami. Wapi siko mbongo? Ilu kusala mina ngupete. Oh. Vous allez pas me moni. Dati ka kwa kolokota. Ah. Ulexa. Ngana yo zoboy. Yena ngai kiti kula na nazama solo kito. Yena ngai kiti. Aza kutala ngatala li kukuma. Ngula kama bado msusu. Lo amuke. Hoiko kabulate. Okozadesa na ebision. Nako ona tu soto kwa mabia. Soto kwa mabia. Toka ngana bimana kutiko nelembo. Boni bizoma ko. Lo ipasa mandane ni kofa. Akino bana wisa azo mangenga hii. Oja somo ya papa na papa masolu tuzara masolu ya viungi ngana ina msangwa malamu kana yima makambu msusu ya kitoko tu ya kulubela bonne nouvelle na ina ngwao yo uzu discuter masolu mbongo ndoto mata kilanga nazo mata nanga kompala sana kuna likolo sikoyo nazo kendo ana bitena tena nalo ya mwana nini alamu kipona moni mwanzo tu kwa mwa ça va bakisha zo sino nzamba so sa tuna makamnini ngana moni kofi na mure kofi pena una mure nini baba bezo yo kaka bezo yo za mambo mapamba bezo yo mambo mapamba bangu na yena na nani una ramba zani nani oh da sadi wapi oh bongo sadi wapi yo yepi uyo wapi sadika huyo biswa kujibisa ngito bese mambo mapamba te kosangai mambo mapamba te sadio yo mwana msana una kosa yone kile kosangai oh na kosa yone sadi una ramba zani uyo kaka zara kalokule bangumba lina kofi kunwanu kaka donc tu ateki mwana lipa mwambo fele lipa mateko fele sadi ozo sekana ngozo monyengo pe bien Gumu hilo kwa mabeza wa. Hilo kwa mabeza hadi? Kufia sana mosi yao. Mosi ni yeza ali? Ya miracle banda kenda. Atika mbali. Tika moyo. Ya kenda voyeze tika mbali. Siko nenda kusana msala wana. Nana kukula kai. Wewe binengo zolo ba. Nandenge makiaje lingaka yoto bimindo. Na lubeka kanengi wana. Bolo bandengi wana bosari yango sans consentement nangai. Consentement ni ngolo bani. Kondima nangai ko falinga na ndima nakati. Seke bosari yango sans consentement nangai. Consentement wa lingulu bani. Oh. Consentement kondima nangai ko. Donc yo zotala Kofi azadi kolo obendi tina se okoisi na sadi. Sadi wana siba aji na biso. Aliwe yo zulu mama kamuye subi consentement wana. Uyu lubi wana. Au yo utuko swana na boya ubuzu sabu mbongo kutu yo uyu bumonite. Boya ukitite. Yo moko kitite. Ah lokola ngenda kitia. Kofi ningaza wana sadi asana azamwasi. Aza wana subi tuyipe kubuku. Mwasi nini wani za kubali? Tukubala ye. Okubali sadi. Boko kende kubali sa mwana na mama mkuru ndengo wana. Oye soka sengio leo moteri ya nini amani kwa kinda kanzira okupesa yo kuzongoa. Amini yaza nini kufamite. Do yaza na nani sadi yaza nini famite lowi. Azana kubangi yo. Yo mko tate mko mama mbongo libera ni biso tukupesa. Ngana sependa ngai. Osepela na yo. Okay, na sepeli. Bongana zoke ndikulobela ye. Olubela na. Na zolobela sadi wana ko. Aya kama na musata ko. Mekanga na zalubu matilanga likola nzoto. Boni boyiko. Oh. Uyipi kiningi na zabu isuki na tali pesa pite numero 12. Uyipi nini baduba? Na kuku zoyo na movement. Na kuku zoyo na movement. Yo ubosa ni ngai pete. Ubosa ni te uyipi uya boy. Si mama kuluna. Yaki ko ukimona ngoma mabelo kula kuma. Mabelo kula kuma. Uzoko swana kutina boya ubongo mutalingi na hivi. Makambo Kofi azosala za maradi. Kofi za maradi. Azosala makambo na sea kuti ya maradi. Bakisho nazo meleza makasi mingi. Yo mtu. Biloko azosala sena ndoto. Tawa kula mkakusutuka. Kabiloko wana. Ayo kapete kulubela mwana batute. Tika libala na bango continue. Tibala. Contentement content. A profiter tangu aza faible tangu Kofi maele les ana mute. Tika ngai bo. Tangu eza kuloza meleza mwana libele na ndoto. Tangu akusutuka kuluka mama na ye.
na ye kotala pasi na yo sasa yango nde tino nga nazongeli nakokima yo te na ye nde kokamata yo mpona komema yo na kisasa bipai yo wapi nasombi lopango na mbongo ya l'hôpital aussi nafuti mpona mwana ya biso tokobota sasa nalobi sasa kamata nanu position ya malamu ovanda tosolola basali mobembo molali sasa soki ezalaki ke nayaki na likanisi na yo te nalingaki kozonga te mama nakei nayebi ke natiki mwasi na nsima nayebi ke tokozela mwana sasa nakoki kobosana yo te totikilenga mama kufi bapesinga te eloko te kaka tata mosi moto abenga ngai mpona kesunge na misala nakoma ekobenga na maladi mosu na bela ateta makolo ekomi ovimba kuswa ntango nyonso nameka makasi ape simba te sasa tika kolela tika susi lokola ngai na ye pasi na yo esili biloko nyonso ezalaki ya mama basengelaki kaka kozela koya na nga mpo bafongola ndako kobanga eloko te ate ozwaki eloko te likambo te sasa mwana oyo nakopesa ye kombo ya Ibrahim Nias yo nilopesa ye kombo okopesa ye kombo ya sasa azali na poto na bana nga na boya kopesa kombo ya bandeko naza na Serge Tuzola na ndeko moko aza na Afrique du Sud mais na lobi te Hermen Kaba Hermen Kaba Yo, les choses de papa, sasa loba na tata oyo naza komona nini sasa naza komona tata na ye kofuta nyongo na yo oti mwana nanga simi okimi otiki mwana nanga mama na yo mpe yo na ndako na ngai yo mpe mama me ye mutata simi oyo ye naza komona mpasi awa kuteka makala mabe tata osalanga boye mpo nani osalanga boye mpo nani nzambi podina tata yokanga tata tata yokelanga mwana no tata pardon tata yefuta nyongo na biso tata ayokofuta nyongo ya zimi oyo tata yofuta oza na mbongo ya kokende lopita tata pardon pardon masirika ebisa oyokofuta oyo makambo osala malamu okenda kotika mwasi iliaka mwasi ilataka mwasi ikendaka lopitala nga nzambe nasala nini mpo namona makambo ya boye tata nasengi yo nanu ya yambo bolimbisi ekobota zemi te papa ntango nazalaki awa nazalaki na makoki te ya kozwa sasa en charge yango esengaki nabima nakende mobembo koluka mbongo tata ozalaki na makoki te ozalaki na makoki libala eza eloko kosaka na yango te yambo ya kobala ifo moto osala préparation soki bapekisi bino botika te kaka tutututu na zamba yango oyo ozalaki na makoki te ozalaki na makoki te tata nakendeki kasi natali nsima natiki sasa oyo esengeli na ye kobota soki nabosanaki sasa tata nalingaki kozonga soki moke te tata nasengi yo okita nasengi yo oyoka ngai tata mobembo ngai nakendaki nazongi awa nakuti baboti na ngai nyonso ata moko te atikali nde yo otikali tata na ngai tata ya Pierrette epuis tata na biso nyonso tata nakokendeki sasa na Pierrette akende kobota kuna nsima ya mikolo tokosala likambo ya libala mpe na makanisi oyo ngai naza nango tata ezali yo otika makambo ya bilanga makambo ya makala makambo nyonso ozokosala na mboka awa oyo ya kovanda na kisasa kuna ata na hotel moko ya kitoko nde makanisi oyo ngai naza nango koyeba na mboka boye kotikala na mokumba boye moto mpe otikela mokumba ata yo soko ozalaki na esika na nga papa okosepela te ya solo me lokola okendeki ozongi namoni mwana oza mwana makanisi
Sandra makati huyo na Belgique. Akime muona una bila mbaya ina ne. Huyo songi tina Belgique. Na hivi si Sandra, mbona utakuja kuomba wewe? Oh no. Moi je kuja hivi sasa. Sandra sipendi kuja hivi. Ndio mimi ndio kufia sente. Sente. Mwani busoba. Oh, sasa sente. Esa sente. Wani ezalia ngosima. Oza kaka makambo nyonso te eza mokosi okomisi yango nayebi seke tozela Sandra azobengela biso mpona code non code nano te ale bilamba nalobi Sandra sepeli na ye bongo sango ti ekomi yo te na poto ekoma te antuka ngai na bala mpenza oyo kaka mpenza nde oyo kapena esombele esuka bisa ngai nanobaka na ngai likambo na ngai ya sente milaka yeke bikambo mama Boni. Bien. Nani? Ah, koya ngoi. Koyi biso tete ko na lopo. Mubali utika. Ya toro wani re. Utika mubali na maladi usima ntino kinena yo. Tende ti ba fe. Papa kabu na sena tika sana. Nzambi na nona nzambi na mbomo yi. Nzambi merci okile ngai yemuko na sasa ye. Yo tino kunyuzulenga yo. Nini? Bali ya pamba. Kuna mwadi dolari na pesi yo $10 yangu wana. Ilo kunyuzulenga mote. Mwadi usi wana pesi yo. Papa yo piozo mena mwenye kwa mali. Mungu sali bani. Mwete yote sana kabisa tozala. Papa Boni. Nani? Owa, iloko ya falu yangu. Kule? Euti na Londres. C'est pour iloko bana. Euti na Angleterre. Ya falu yangu. Mama yako swa. Baba ya kuzolo kula koma. Basi fa yangu azakawa. Fa, mwana tukubota yangu kumuni falu yangu. Kombu ya tata na ngai. Yangu wana mwana nde kuna ngai kuna falu yangu. Mama ndeli ngolanga. Ngana robota papa forma libumweza forma basi babota kate. Isa ndenge nini? Isa ndenge nini? Neti libayo balula kama makambo tozo bape yangu na soki obota kina yo. Yo. Oh. Ndefika. Yo, tika. Mama na bokilo na ngai te. Papa. Na bokilo ya ngai te. Oh mama na tunyo te. Papa, kwa nyesole kwa. Kuku tu na ngai pete po yo buta te. Na ngai kine na expliquer yo. Voilà. Que mama sadi akomi kometsa kofi mai. Ba de kuisone. Mama, moni ndeka nazolo bano makambo ya kobota. Soko bota kina yo. Metodinde na libulu oto zo dinga kesa. Bravo. Sembo moko kaka. Kaka yangu ingabi skina dingi. Muto bozweni ngaleti adversaire. Azana zemi. Ndelo kwa papa. Azana zemi. Azana zemi. Luke tukolbaka nanu ndengo. Azana zemi ko. Nalo bani. Mai oyo batindi yo bango. Na bana nako meitsa bango. Wako temno nako panzelo ngina ver. Oui, maman. Oui. Upanzelo. Et puis nazo bana ko sopela te kofi. Ya jamala. Papa soki umeki kokota likambo. Mama sopa. Yo. Zero. Et là côté. Yo, ça me manga signé yo. Bela, laisse numéro. Yoka, signé. Ah, look at you. Yo mtungana na problem na wote. Coffee yo. Nalobi. Soki mama. Nalobi. Osi manga nzoto sema. Luka ni kutu mwana ngai. Tela lowi. Ozo simba boni ngona bango point ni. Osi manga na problem na yo. Bana nani coffee mitika. Ndio la kisanga ke mama sadi ko tayebi kolesa yo. Ngana yebi kolesa yo te. Fungola monokolia. Yoka. Mama, biso to monito tiki bilon kasi. Tutika bangu dukura komo. Papa. Ya nini uzo kududu? Tika ngako. Tika ngai mwana ngai. Tika ya za malali. Tika mwana ngai tokumbela. Yo nakata ni la yo wote. Potoka na beli yo leçon numéro 6. Yo, de leçon numéro 6. Soki na beli leçon. Sportif abundaka na ndako te. Abundaka na ring. Papa. Yo ring. Nakobengela ye muninga na ye mama. Oba kubunda naye. Et en plus, Dédé, Sadi, Maman Lupopo, aluki likambo na ngai. Papa nazala ko loba même. Problème c'est il faut que botaneli Sadi aleka kwa Yesu aleka na Jérusalem Nani Nazareth. Malama. Tozo fande mabota. Et puis, nazo bengela muninga na ye. Koko lokola yo. Et puis aza ekolo nini mama na ngaza mungu. Obi na nga leçon numéro 6. Amongo bali ya fumbo. Bana bana biscuit, ba koma mindele. Kende. Kende mosaka. Uzana soni te bota.
chaque fois quand on me coiffe, j'ai toujours envie de dormir. Hein? Mais ça dit, oui, pourquoi on a un salon franc? Même quand je suis à Bruxelles, je me fais toujours coiffer dans le salon franc. Hein? Oui, parce que, dans le salon franc, oh, mais ils font un travail très soigné. Et c'est des jeunes gens qui sont très consciencieux. Hein? C'est pourquoi je n'aime me faire coiffer que les pères francs. Non, c'est dormi, on va la fille. On va se la faire. Na mois de mars ozala na juste na kwa isangi na wileleka. On a fait de l'envoyer. C'est bon, hein, c'est on va bien sûr. Comment on va dire ça quand on va zola la caca. Et ça va bien. Mais tu sais au kanga suki. Pour ça là on la la. Donc pas bien juste pas ça, on va zola. Comment on a vu on va sur tout cas la photo. Mais je te dis que d'abord à Bandagi n'a pas toi. Oui, c'est salon franc. Mais je suis sûr que même à Bruxelles, je me fais toujours coiffer dans un salon franc. Ben oui, oh, tu sais ma chérie, même dans le salon ils allaient belé, hein? Même dans la galerie d'Ixelles, mais salon franc, c'est le meilleur. C'est que nous sommes dans l'accueil, tu as bien, et ceux qui te catabango, va gentil. Nous avons des produits au tuna où il y a bien, des produits à souki, des produits à faire rasage, à faire chèvre, tout aux amours. On a moussé, on a fait que des boissons. Non, chez nous, on a mis le commissaire. Il faut qu'il y ait un salon. Ça va aller comme les boissons. Non, c'est une vie qui est passée après. Car on bon, en tout cas, basi bazoya kotumisa trop, il faut batiana bango awa ya moni albino, il faut asala pe moko car même manka ndengo ezali ako aider bino pour ezala quelque part. Là juste na sangi car na kunya wile wana. Donc ça va faire ça bino basi. Tu sais ma chérie, tu seras la première à te faire coiffer là. Mais va quand bien pour ndengo ça va pas la tika au sera la. Eh oui. Tikana loba ezali kamwa motema tikana bimise batuli kuta ngambo na ngambo tunichulenga na kisamwe nasekupena susi sheri yo za koteni pena na tine ola tine ah ok namoni ça mais où yote? Oui. Tu vas la faire mes aïeux? Donc, je suis quoi? Pas dans un adaï. Obi apa mukue kangamina na mungu fualika. Na tangu topia uti. Omoni wana c'est une stratégie moko boye na ba concentration. Comprends? Poser le meko ratiti donc. Ba moko pam pam. On habite ba beto li sona ngane zala. Ah mama ebisinga tu. Ebiso tout. Ngisi maka mwana tu. Ba mnyo seza na ngomba. Tala. Ba plateau za wana. Tala ngala mambo salite o. Zona ba plana mba. Grâce tika la te. Sala mba mba weza mto umela te. Zala pizza. Leva não. Maman, on met ma place pour poser les calibres pour tailler. On peut te mettre la tête. Dai musa quelque part on est béni quoi. Tala, la limite tracétique à la tête propre. Yo benga ngai le binat. À partir de 2h 3h benga na peso suite. Ce qui 2h on raté ngai la côte intérieure, comprendre? Donc na ebisio benga na peso suite. Tenga za femme et 2h ni mo faut en garder. Ta yo bingai.
mwasi ya papa na ngai mibale papa akomprena te soki ezalaki mpona nini akoki kosala nga bongo nalali namoni kamba moko alamusi nga jour mo azalaki gentil na nga nakomprenaki te alamusi ngai basoika akea sukoli ngai ayesi nga lelo ezalaki dimanche jour mo ezalaki dimanche tokende pique-nique nzela wana azalaki komona te nazoyebana nga pete bebi ngai namonaka tokomi place mo ekitisi ngai andi komema ngai na nzela bandi koyebisanga oswi lelo suka na yo andi komona comprendre natuna mama nazoyeba te ndenge atindikaki ngai ndokiko tika kolela mama nzambe asasali oyo ye kolokota wana nde atindikaki oyo kotinda mwana ya mobali na ye bongo alingi mobali wana to alingi mobali wana nyonso wana mpona nini tata omoni ntina obalaki nyonso mwasi mosusu te ya tata tika mwasi akoka na poli naza te ifozaka motema ndoki yango baba kolia na mwasi kolia na ndoki yebi te soki ayebisa papa na ngai nini nyonso nezakisuka mpo papa na ngai ningaka ngai nini ata kozwa yango tata zwa yango na mwana tata makambo yango yango oyo sasa yango oyo ozokende na libala omoni baloba na mokanda ya nzambe qui trouve une femme trouve le bonheur oyoki yango awa yo olingaki mwa mobali na yo wana silo naboyi okomi na mokumba nakanisi losawulu na kombo ya koko na bango oyo toza kokende na ye na bokila kombo nesude tikala kaka na motu mais mobali yo olingi ye wana nayebeli yo na mobali mosusu te nayebeli yo porte mibale misato te eza te ntango oke na mobali kuna omoni kisasa omoni minda okomi awa chaka nalingi makambo omoni ngai naza ngambo omoni ngai mama oyoki lisolo mwana beti awa ngai napesi yo nzela nasopi soyi okende libala nabwaki moka kuswa naza tata ya bolole te naza tata ya mbilinga te nzoto makasi ngai naza likambo mosusu ya kobakisa te ndenge tosolaki lobi na pokwa totambola malamu tovanda malamu na mwasi na yo kasi likambo kaka na kosenga yo osalisa biso mama oyo abungaka nde tosolaki lisolo na pokwa napesaki lisolo nazwaki ntango te napesa leta sango nabangaki bakokanga ngai mais yo zwa devoir wana omoni baboti na ye azonga epa na bango babwakaka ye na zamba bayekolo to baswaki ye nzambe lokola nayebi mwa nzete nasali mwa nzete esika baswaki na biki azali komona te sikasikoyo akomi komona yango wana ozongisa ye na baboti na ye mpo na bino naza na likambo mosusu te nzambe abatela bino kobosana mpe ngai te na mboka awa solo papa service oyo esengeli na nga kosala mpo na yo to mpo na libota na yo nakoki soki moke te koboya yango tata kasi tata lokola mwana mwasi oyo abungi ntango mpe mwa mingi kuna na Kisasa yambo namema ye na baboti oyo ya ye esengeli namema ye nanu na leta kuna nde bakonzi bakoprotege mpe ngai vis-à-vis ya baboti baye nde kaka mwa likambo ya moke nalingaki koloba yango wana mais ezali vraiment problème te seri kato osala mobembe kitoko na Kisasa banga eloko moko te aza ndeko na yo ozana kobanga te tata mwa moke oyo nakotikela yo nayebi mpe te eza mbongo ya bapaya awa na mboka soko kobongola yango wapi kasi wana mitali kaka yo oyo mbongo bapaya moke
oyo eza ebele ya mbongo te papa. Biso na mboka oyo ebele ya franga te. Nzambe merci papa. Tata nasuki wana te. Oh. Tata. Nga naza kokende mobembo. Kasi velo oyo natikeli yo. Ezali cadeau mpona yo. Yanga? Ya yo tata. Kinga? Kinga ya yo. Likambo te tata. Likambo te tata. Sasa kumona? Kumona? Nakende susu na gai na makolo te nazwi kinga. Nzambe zwa lokumu. Sasa. Sasa yo komema mikumba te oza deja na mokumba. Sili papa, mokapo. Bwa. Nzambe abatela bino, Malamu. Malamu batela kamwana sina yo. Asi. Mama. Bosa na biso te mama. Sili, Mama, hata hiyo kupita. Ukimwona mmoja acha hata pekee na mama wana pita hata hiyo. Mwana msala au ngana tinda la eo ndio tunataka mama. Na Mungu ndio kupangia. Mata aba kisi ndio mtazama kisi. Umati sala unaweza kwenda. Ukiti ndio. Suwa bipapata yo mama mkofia sawa usekana nangu. Mama kulanda papata za mtaloshi tu mara tukitsa bilo. Oka. Soki moto aliki na barabara akoyoka te akoloba bakoyoka ondire mwasi na malonga nzoko inde bolole na mwasi bakolisi na mama no apesi oba makanisi ya mabe ntango nakonaluka na papa mfanzila naye na baba epikwana ozokotela papata yo hapo okozala bowala zitazite naona mama no batona soni yono ya moto na bolole naze moto na malonga naze moto na malonga akalomba boy nga moto na lobaki na bango basala communauté de bien nga chewa soki libale ekufi biloko ekufi tokokwe biloko na biso okende na biloko wapi yebisanga basalo ya moko bibabale basato likambo ezali bokai nakotila bokilo moyibi na mwasi moyibi nakozala communauté de ozokotela kofi apesaka ye kazaka te yo comportement nini oze nango mobali asolo atikao na kati yo kutu koloba nini yo penza ndenge ozali wana okoloba nini mama mabe batolia mabe tala konsekanse na yango wana tina te ya mibale okangai malamu ya mibale na bikalakila nango bakisi ezanga ntina wana opolisi bakoko nyonso na lumwa mwana boye mwana ye na ndako alibala akomi nzete abota te yo kosakana yo yebi obuja nde avandi na libala yo nasaleli yo nde mikongole nasaleli yo mabe simba kuna eloko ebimawa nzambi tomu eloko ebimawa te kokoba tolongba te moto alongba zonga eloko ebimawa eloko ebima te mama sikisanga koto te mama yo fotokanga ni kapoto kuna abina bino eloko ebimawa te tika eloko ebimawa soya kuna matika mama patoza azobela te azobela poza yona eloko ebimawa nakobalukela yo edi kamo na kometo le bebie na ko mwasi mabe mama na kimia ayebi ko déclarer ba doya mwana na yete pesa ngata bukui ngata yango tofana tuze tota yango yo esika kofi a tia mboko yo yebi te mwana weba mbona unaweza na pana bolole boye belo landa tatana mama vanda na yo tuza ko ba mimi
nakotika koloba te Jambe soko sakisa ndenga na boyo na mdidi. Basi mape mohibi. Ora kisa mwana makambo kuiba. Mohibi. Makabui makelele. Nasa kulala. Mama, mbona pasa kulala? Lelo ko bana nange loko tetamu ka ashino yewa. So mo sola na ingate. Ya oui. Te mama. Mama ikabuyari. Toito mwana bokilo. Hakuna mama. Papa maleta wali na mama mwana sali. Papa. Tosenga nde bolimbisi. Tikaboni lomba mo edibuta kaboko. Olema nalobia oyo ni. Oyo communauté de bien. Bino bokola na mbongo te. Mama, tika kotikele ta. Mama aza munoko mondo so mona kotikele ta te banda kolobela ye. Oyo kobanga ye. Akotikele na maloba sakana. Ale kala nani na maloba. Na ako tu nanga pe lokoni. Oyo wa no che. Ya moyo nalobia. Oyo singa luketu to nini uche. Bino bokola na mbongo te ya solo. Uzaba tala moto mopola. Uzaba communauté de bien yango ikuse okiri kuteka ngona tabela. Yoko sakana. Combien de tabela? Na lobi na yondenge na yawo. Ne fone mo mabedi. Tika makilo kwa biloko bas. Pekisa mwasi na nani bokilo na yo? Na boni boy. Tosila ni na yo kaka te. Tosila ni. Mama toye kokwa. Biloko ya ndako na biso. Atoka kibubolo yipendeza pasi kibubolo. Biloko ya moto na pasi. Kibubolo. Kibino. Oyebi moto na yo ndemo za soko mitali. Benza ndemo yani. Oyalo kole family ya makakoti monoko wana. Yani wana. Yote. Bengela ngai patrona. Siko yukuhinda. Yo, ukewa. Asali kuna bengela ngai patrona. Benga ye. Kibubole sai pasi na munya ngulelo. Aya kusiri sa makambo ya yao. Na pekisa kikofi na bibi kofi kubala mwana mukete. Tala lelo. Usomona kibubola. Bana mitende bato basimi mabala. Ukabi mwana na yuya mukebo inatata mkono kula kofi ya kubuta iko mbele fwa. Alandaje kucha. Mama. Kumuli kwa pato hasobira habese anakosa kimya. Sipa yo. Kutea bato. Kana soko yuko makelele kwa yake baba soko benga ngama kamoko ya malungate o mboke bongi. Toende kubongisa. Toye kubongisa te. Mwana bosala hapa na. Nao tika buma kelele. Mwana kaboete. Mbali ndio ya kaboete. Usala bote kila yule masi. Matana iloko mama luko kwa ya kwa baba. Tano iloko na. Okiro na uki. Mwana langa ni bumi sababu. Aludi mwana simba na kusakaite mwana kuja mandani. Sasa kuiba kelele hapo. Ndio kwa kelele. Kelele hapo kwa. Na okiro. Kofi. Kaya asi moko Kofi. Usisa makabuza yako. Okiro na kasi kula. Mosa simba kata kai bongite. Nzabi tena nyeka sana vitori bakati ndani. Pourquoi makelele onyoso? Siku yuni. Wakati baba family ukile ngela pekisa kubala mwana mke. Yo tata mukolo na mwana mke oyu pediatre. Onani yemo. Yo pediatre docteur. Un pediatre. Inspira. Tata, limbisa. Moni pauvreté. Sasa kibino. Ndio kute zero. Zero na bengi na mino no wi. Na benga mbali na ngana ordinateur. Ndio boyo ordinateur. Boyo ordinateur. Amwase bikala. Nasa kuyana. Mama, problème na bino nini? Tata, bolimbisa ebele ndenge totungiswa na pongi na una malade na nzoto. Tata, ndeko monika boy nakoka na soni na miso na kofanda pembeni na obo. Te yango na ngaki ndengo moninga na eboze pona kosenga bolimbisi pona bojo. Yo kanga moto ya shori. Ye ya moto ya mabamba. Tata, ikambo yo moni makelele ndenge tofandi ya reunion. Tango bobomaki libala biso toyaki te. Lokola bobomi libala. Mpe libala ekufi. Kasi biloko ekufi te. Toyeli awa likambo na communauté de bien. Likambo wana nde yango na yeli likambo ya communauté de bien oyo koboma mboka awa. Ngai te moto na loba ya. Yete. Yepete. Et ya leta. Moto akwesa likambo na communauté de bien. Soki boboyani yo bodwi pari ya mwasi opesi. Po yo tuni leta te. Na yebite soki leta moto atindaki yo boboya elenge mwasi bonzenga boye tala lopele. Maman. Polinga mwasi ya boye. Maman, je commencerai par vous interdire de dire quoi que ce soit à propos de Sadi. Yami balé maman. Boy.
esengelaki boyoka soni eza kombo esengelaki boyoka soni nga nateka Mira, toi tu ne peux pas parler ici. Maman. Yo ndenge bovandi na papa soki papa akomi na pasi yo koabandone ye et en plus bozoloba bozotia makelele mama biso na ye tosala mariage civil te ngai na ye et communauté de bien bolobi mama pour le meilleur et pour le pire boyebi yango te mais pour la communauté de bien boyembango et puis communauté de bien wana tosalaki na mikanda wapi. Elle peut le prouver. Bosala mikanda, yo bosala mikanda na communauté de. Mais elle est là. Alex Sabino mikanda wala. Makamonyo soko bananga wana communauté de bien bosala kate. Mais la commune nini? Commune nini? Est-ce que ngai na ito sala mariage civil? Je m'étais présenté, ça s'est terminé là. Mais Alex Sabino mikanda subito sala kamo. Maman, la poupée. Kasi yo baki na ngo sala ki communauté de bien. Bon maman ngana za zoba pena kile lo makamwandi ngona ka pamba bosu to sala ki. To sala ke na shambo kuna kofia tsenga eloko nyonso eza ya yeza ya biso mibali. Papa ki na shambo Kasi na bien mama mbani na ngai bisinga bo. Soki eloko eza mibali na ndako moko eza yanga moko eza ya yango na te. Na chambre. Bino mibali. Papa baloba mutu soka sa bimisi eza mbe. Omoni yo na yo na mama na bozali ba bactérien. Papa. Et bonjour. Bonjour. Bon, on a une recherche. Pourquoi il est long? Yassadi. Bon, à sa sœur, grande sœur propre. Grande sœur propre. N'habite zone à figure, no money n'a pas no money, mais oui, bien. Talara bilongi, on se mon ondine. Donc, grande sœur, pour donc, nous avons mis mon abonnement à des années que l'on a eu. N'habite. Yo, on va partager mon délai. Vous le dites? On va mon délai. On a. Eh bien, c'est quoi? Il était à quoi? Un collègue. Et tout le monde, on a été tout le monde. On est gouré. Si quoi, il y a comme mon pao. Allez, c'est beaucoup moins. Grande sœur, non, papa. Ah, tu veux le babou. Tiens, on a la grande sœur. Non, la grande sœur, non, papa. Bonté. Non, la grande sœur, go. Bon, c'est bon, tout ça là. Vous avez une bonne audience. Vous le dites? Une bonne audience. Ah, c'est-à-dire, le roi est là, là-bas. Et baba, et bah, repos. Ah, il y a un bon le mettre. Ils ont un lobby. Eh, kaka boy pepe. Tala. Na kama na serikala na mona serikala na kala. Serikala kama pa na mona tena soka na mgoni. Te pardon père, ça la côté pardon na mona ser. Pardon mona ser, pardon. Bon, c'est la remise j'ai repris. Ah, madame. Tala. Yebisa petit na mo ke dalibanda wa. Yebisa yo mo ah. Tala. C'est oh yo. Tala. Na mona ser. Yo na. Ah! Et qui me dérange ya wa. C'est ça dit. Yo. C'est ça. Na monastère. Bon, so money. Ton yoga mi mingi na guerre to bulunga na monastère na ngaka na monastère. Na guerre. Oh. Tala, na monastère on mouye nga dépé. Hein? C'est. C'est. Oh, yorana. Tala. Yorana. Na ba nini? Comme na su. Tala. Comme na nani? Tiga na monastère. Comme na nani? Tala, comme na ngamoki. Ogi, tiga na monastère. Bon. Yes, I did. Yes, I did. Oh, you're not. Bon,
oza na poso omona ye to omone te olobi oza na poso omone to omone te namona sere zala kala nga na yebisa ye ekomona lisusu yebisa netuki kantu omona ye te komona yo nani ko komona nga moki moke guerre yango ya Goma ya Bukavu ya wapi expliquez nga bien nani sala clair na mikitisi mpona mona sere oyebi ngai te oyebi ngai te. Madame. Yaya! Yaya! Mapesi na foto na mbongo ya bona boma yo. Nani? Yeyo. Sasa bakira na yeye. Bakira na yeye. Oyo ko bakira na yeye. Oyo ko sasa na sio. Okay. No sigali bana kama kilo bona bana bona bona yo. Sana bona bongo. Monke. Yeyo, bona boma yo. Monke. Tu vois dans les sensés. Maman, combien?
Mashirika. Ngai. Sikura sasa bila kusema ngoko ngai koko. Tu me vois? Merci. Tu me vois? Azimona. Uzima ngala uzomona. Ngai nene. Nene loketu ngai. Merci. Par qui? Par qui? Mais moi, je suis un logis. Oh. Ah, ils sont à quelque chose, oui. Non, ils sont gagnés à ma maman, ils sont là, oui. Il y a quand même des gars comme ça. Ma fille. Papa. Ok, Louis Nangai. Louis. Confie. Le mwana mwana mose wa kutimisa munduki lokula se. Uzi la polisi kwa hiyo melikamboyo. Louis. Ubenga la polisi. Ubenga la polisi. Ubenga la porte ubuka kudimate. Mama, uko assassiner ngai na familia. C'est fini. Koko na kali boko yo. Nazali beda kumuda nyuma esanza te ingénieur Didier Kenda Godard Mogo Abraham l'école mai na bango ezali mai tika na loba lelo tika na bimisa eza mobekwanganga te na bomba na banga kozwa liboma ye tika na loba ezali kamwa motema tika na bimisa bato likuta ngambo na ngambo Anthony Chulenga na yango nasekupe na susi sheri yo dutasha yika bebe na ndesi banda yo kenda akola na biberon abaniko elongi na yo na bosana ye kala nsima te masina kata singa nakoma mitelenga nolwanda mobimba nasangi kolonanga nasangi kolonanga Salon Barracuda Henri Vumbi papa Moussa nakomaki aveugle sepona yo patience nzulu qui na récolte chagrin na motema Capitaine nakamwa pasi na meritaki lelo na bone na lisusu te nandimaki mpiaka mose bomo tala lelo likambo osalingango papa mokili ekondane na infraction na nga nde bamama ya Paris rouge à lèvres esilinga na mbebo yo nalelai toninga na mwa motonikeli na se trompe na rêve na nga je perdi ma vie bolingo avec la kingai nakangaki motema bafiance bakoleka napesaki confiance yopesi espoir nanga mbato Igo Tanzambi 25 ans d'expérience ive-moi motu eseki mingi reconnaissance na vie matabisi ya babienfait awana mokili ingratitude ekomandeki Kado Martens éléphant du golf Katinyota je perdi ma vie bolingo avec la kingi Maman Asunda nakangaki
nalobaki motema bafiance bakoleka napesaki confiance opesi espoir nanga maboye papa na Claudie prive-moi mokili eseki mingi reconnaissance matapisa babienfait awana mokili gratitude demandeki yanke Vigas sango le sorcier sous les chemins noirs. Fina fina. Major Van Bazani Makamokoluba. Shiki na Hollande kwa mama Hollande toka niliposa kusoma simati yete na pika longa Madolo Kessé Maître Ponti Akele madame Yomo bale kitoko boye makambo mabekuli papa Enzo Roger Muzinga Kitoko nyoso nzamba pesa na yosilisa Etsa confiance on est passé du Brésil na Kinshasa na Loyembo maman Kobo Manakaka avoka na nga esangi mokokoli balinga mbila sombe ifka bututu batatindika na nga na monoko pisha kobolia te makabi bolingo siasa saritabola poline manare fifi manare yubola michelina nationalité peche fifi kinwanya yole son excellence Nzanga Mayate Osangana kaka Osangana likiboka mwana Juste Franca Karabi Musole Landaka kaka Asala nyonso kotoza batomese Ngani ujiba kuitaba Wabioso bikadi mwenzei Ngani ujiba kuitaba Wabioso bikadi mwenzei Muntu kuitaba bwakushia Butumi kutiba kwa wei Muntu kuitaba bwakushia Butumi kutiba kwa wei Wimana kumpala kwa bayuda Muntu chanana Wimana kumpala kwa bayude Muntu chanana Bakwa mayala salo kubika Mulufu mutinanja Yesu Munda mwenda mulele zambi Munda mwenda mufuila zambi Munda mwenda mubika zambi Yeye ufuwa byoso Yeri Chilowe yo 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 Muna matusi wewa Chilowe yo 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 Njibwa kuku faniza ni ngani
waluwe wakujifumwani jibajabaja ugenja jigadina eluji usuma mugwada wa butumbi bakane basantu bonso bantu amezini batu banenai bakuzumbi jibutuku ni munya kwa mila ipanda njilei bakuzumbi jibutuku ni munya kwa mila imaweja chama ngani ujibwa mujura ngani ujibwa mukufana ngani ujibwa kumujura ngani ujibwa kupimanina yeyi chilobwe